Nazali François Pantaléon Kajingulu, Nazali Sango ya Kinshasa, na Kuli Bonganga le 1er août 1994, wana cardinal Echo, Kuli Singai Bonganga na bandeko baike, izalaki na tango tozali kosepela yenga ya Waisengo Bakanja. Nakati ya stade toloba banda tango wana te lelo mbula oyo 2018 nakokisi 24 ans ya Bonganga pe année prochaine tokokisa 25 ans ya Bonganga. Na Kuli Bonganga Tata épiscopo atinda kingai bo vicaire na paroisse Saint-Alphonse ya Matete. Na salimbula misato bo vicaire ya paroisse Saint-Alphonse ya Matete. Tango wana lokola na tanga ki makambo ya théologie na zalai ko tangi sa pe na grand séminaire Jean 23 pe na ba séminaire Mosusu. 3 ans vicaire pe 3 ans ko tangi sa na simana ke ko Tata épiscopo atindinga na fanda na grand séminaire Jean 23 na continué ko tangisa pe na mi occupé na paroisse Saint-Damien, ce qui fait que na sala ki mosala ya bo curé à paroisse Saint-Damien mbula mi balé na mi moza donc na quartier to paroisse ya Baminganga, ce qui fait que na sima ya 5 ans comme vicaire curé à paroisse, cardinal Echo atinda ingai na kende kotanga classe ya médecine pona koma Monganga. Na silisi yango pe. Malheureusement tata cardinal a eu kokufa. Cardinal Echo tango na silisi na koi Monganga tango cardinal Laurent Mosengo pe aye a senginga na sala spécialisation na classe ya ki Monganga wana atinda kingai tango na zao tanga tata Echo atinda kingai na zala aumônier des malades na clinique universitaire de Kinshasa, ce qui fait que banda tango wana banda 1999 te lelo nazali aumônier des malades na clinique universitaire de Kinshasa, donc ça fait environ 19 ans nazar ko sala musala wana nazai ko tanga kimunganga pe ko sala musala ya bo aumônier des malades. Voilà na silici classe kimunganga alors na sali spécialisation na bandaki na kisasa na eko silisa yango na Belgique na clinique universitaire Saint-Luc pe na sali spécialisation na médecine interne na tangi mingi makambo ya barin ou basala ba dialyse ba insuffisance rénale ba transplantation rénale pe tant na silici na zongi na Kinshasa na défendre makambo nyoso na komiko sala musala ya médecin spécialiste na clinique universitaire de Kinshasa. To bandi pe service ya dialyse na clinique universitaire toza ko continuer ko kosala yango te ye kokoba wana ba 2013-14 ye kokoma na 2017 donc année passée na septembre tata cardinal Mosengo a singite na kende na hôpital Saint-Joseph na koma médecin directeur ya hôpital Saint-Joseph, ce qui fait que maintenant
Nazali médecin directeur à l'hôpital Saint-Joseph. Nazali Nganganzambe Nazali Sango Nameseni na Mayematali Molimo. Moto azali na pasi na Molimo, azali na pasi na Motema, ezali na makambo mingi ekoki kotungisa moto. Ngai bo Nganganzambe nakoki koyoka ye, kosalisa ye, komema ye na nzela ya losambo po ya pasi wana. Kasi bapasi ya moto kosukaka kaka na Molimo te, ekoki pe kobima na nzoto. Oyo kotinda te, bo Nganganzambe nakamba ndeko, nalakisa ete kosuka kaka na Molimo te, kasi tala pe kote ya nzoto oyo koki kosala po te ozala na esengo ya kokoka. Yesu Kristo ayebisaki biso, ateyi biso Jean 10:10, nayei kopesa bato bomoi, bomoi bokoka. Je viens donner la vie en plénitude. Soko totali na maye makomami, ngai bonganganzambe, nako sala apostola. Banganganzambe banso, bazali na kati apostola, yango tokoloba toza na ministère, ministère ya nganganzambe. Asalisa bato apasi, azala kozela naino lifuta te. Kasi ya ye posa ezalite, apesa bato esengo. Asalisa bato, bato babika. Na kombo ya Yesu Kristo. Je suis venu donner la vie. Na ye pote na salisa. Yesu Kristo asengi biso bongo. Tango na bandi kotanga medicine na kosepelaka mingi na bandeko ba minganga. Soko bazali kolanda. To bayeba yebite. Na déontologie médicale. Le premier article dit: l'exercice de la médecine est un ministère. L'exercice de la médecine est un ministère. Yangi kolobate oyo andimi pe ko salisa nzoto bomonganga azali pe na kati ya ministère. Aye ipote ape sabato bomoi, abiki sabato, asali sabato. Soko tozongi na serment toko prete serment ya Hippocrate na version ya Genève 1948. Je prendrai la vie, la santé de mes patients comme mon premier souci. La santé de mes patients comme mon premier souci. Et nous allons montrer à l'incomi pesana kimunganga. Azali na souci à liboso penza abikisa asalisa bato oyo bazali na pasi na nzoto na bango. Talandenge kani misala mibale oyo ezako kende nzela moko. Moko ekoki kolongola moninga te, Nzambi tozali koluka bolamu ya moto ndenge Nzambe akiki.